Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Monsieur Tonton Félix Oazekwa, et ça passe pour nanga, nabengayo, artiste et musicien. Le comportement que tu affiches dans les médias, ou les réseaux sociaux, koloba été, osa ko maudire à venir à Batou, ba salissio pendant plus de 15, 20 ans, ba 13 ans à orchestre na yo. Ingratitude ya ndenge wana, Félix Oazekwa. Tala batu oyo lokola Koffi Olomide. Combien de personnes ba longwa na orchestre? Aussi oyoka Koffi azoloba, parce que tozo kende mami na batu nanga, na ba petit nanga ya kala, na banu na kadra, na modir kare na bango, jamais grandeur ya mutu ya mwana. Est-ce que na maison mère tous les musiciens ont été finis dans la télévision. Ils ont été finis dans la télévision. Dans la émission, combien ont été finis direct face à face dans la musique. Bien que tu aies été finis dans la musique, de pouvoir à Bouzoba. Faire aussi pour si c'est un ami qui est soukali et sili. Parce que mutu nini afingi wera tena maison mère mais boyo Félix Oazekwa est-ce que yoka pena faire wera sona likina télévision lobi nazo me dire batuana grandeur d'esprit et puis sagesse mais toi soit disait que au même les batu ce qui les sagesse ya bombo ce qui ya babilo ko nini onas ozo koma ba livre maîtrise aux angi maîtrise au koma na niveau ko bundisa. Batu basali sa yo na vie. Félix Oazekwa, la qui s'affiche de penan. Parce que qu'il tira pays vie et sa entreprise. Ce qui vraiment osa sincère. La qui s'en ba fiche de paix, ou esa ko la qui s'en foute à batouana. La qui s'affiche de paix, avec mon mongo na yo Félix Oazekwa. Est-ce que osa sir ki au côté le misa orchestre, il fallait qui ba fort et fort ba gabana. Il y a un garçon qui na Angola, un chef d'orchestre na yo, qui a beaucoup fait dans l'orchestre na yo, ba c'est un play, ba animateur, ba guitariste na ba sali si yo vie. Ingrat, au lieu qu'on a la nefiske, na gratitude que ba toi na ba leka chez yo, ba sala ki quelque chose de plus na musique na yo. Mais au komi ko bundisa, ba petit na yo, au komi ko soanisa, bana. Au comme que soit ni ça bat au il fallait que ba pesa yo respect maximum tala entourage abatu oyo il faut za na age na bango linya ba ya ba me ya wenge linya quartier la tende batu na yo mais elle za ko koma na niveau ko ya ko soana na mutu oyo il fallait que yo ka soni kutu ko soani ça ko soani ça ko soani sur les réseaux sociaux mais bozo ke ndo dire bana niveau moko. Félix Oazekwa. Musique nini na Congo oyo obimisa oyo batu bakoloba keno osali likambo. Okozo modire carrière ya batu yona no carrière na yo moko ezo simba te etikala jamais ko simba. Boloba obosala ke makambo na mboko Félix Oazekwa sotofa na nano kimia na ndenge ya logique. Osali nini na musique ya Congo? Musique nini na Congo pena obimisi osali? Bae ba fali bazolo bate ba fere bazolo bate ba eriti bazolo bate me yondo zo ya kolobosali makamwa mizi ozo mudire pe batu papa kanisa nefiske quelque chose ba jiji estipo yona ba jesaki basali na orchestre na yo basala ke likambo batu loko orchestre loko la wenge ata soki baza ko swana na ba petit na bango bazala ka rekonesana eloko biki to na sala ki. C'est le logo salaki et logo est à l'héritier faire le magamba apport na bango baza la reconnaissance nango mais yo ozangi reconnaissance ozaka kona pona ko modire ozako sona na mutu lokolo so ki said and play wana pona ye amoniki azako souffrir azako expliquer ba souffrance na ye okene kokangisa mutu pourquoi so ki bolobike OK tokene na tribunal. Pourquoi yo bakangi siote na parquet bakangi siote na ozana prisonte mais foka kabango deux poids deux mesures soki o memi plainte
Bozi la bokende ko samba, bokende ko zwaka mutu boye, bomemye na prison. Donc, bino koza na pouvoir, yako kangi sabato. Sa même ko samba. C'est ça le Congo. Et puis, batu loko la bino, de bozo leka na ba media, kolo ba Congo eza ko bonga. Oza jiz, oza sir, e jiste ke, Congo ezo bonga, avec comportement ya boye. Bakangika ka mutu ake na prison, paske yo olobaki. Ça, ce n'est pas un Congo. Ça, c'est une dictature. Et ça peut, à part une dictature, ils ont déjà corruption. Parce que juge à solo, avant qu'on kangamutu, bako na na tribunal, basamba. Ils ont na likambo batu bakote la ka prison, na likambo okukipe ko gagner procès mais mutu okota pe prison te. Donc, na kung, Félix Oasis, au commun, donc, effet, il y a stade de martyr. Effet, il y a stade de martyr, moutouza koutungisa yo, papa. Parce que ceux qui ont là qui vraiment artiste à solo. Parce que banda qui musique, kala. Ceux qui ont là qui vraiment artiste à solo. Ça ne fiche que 5000 personnes dans le stade. 5000, il fallait qu'il bakota na ne fiche que 5000 dans le stade. Pour na kola kisa grandeur na yo, pour na kola kisa kosa na art. Mais arrêtez, Félix. Ozako ufosa ka musique. Yokan zembu ya obenito oyembaki. Ozi papier ozako yemba. Wana ezako lakisa grandeur ya musique na yo. Obelite wana. Nde esika grandeur ya musique na yo eza. Mais yo mutu ozana incapacité ya koyemba nzembu ezana plus de 20 ans, plus de 30 ans soki. Oza kende ko modir batu, baza na kapasite ya koyemba koleka yo. E banda bono kende ko modir bango. Nanzela ya bakisi, soki oza vraiment artiste ya solo, zala loko la wera sono na kofi. Nini, marki ya mezomere ba longwe ba bimi. Ba yena banzembu, wera yena alerte general ya kundi bango. A yena deuxième album ya kundi bango, ba panzani. Kofi a perdu l'académie. Bayaki na ba makambu ba sanction ba album wana. Kofi a fanda kite, a finga ki bangote, mais approuva ki ki aza mukolo, ki aza maître na bango, na banzembu, na art. Et puis e monana ke sans académie, Kofi Olomide il était toujours à lui-même. Sans le marquis de Maisonmère et la kisa ki ke, wera son aza toujours égal à lui-même. Mais si ka yo bato baza kolongwa. Bangonyo sou ba longwe. Bimisa sika album. Ton di make. San bango yo oza danje. Bimisa album. Felix oza na orkestre. Oza na batu bo repetaka. Banzembo peza la kaboko maka. Bimisa kasi album. Nde sika ton di make. Album na yo na oba. Soki ba chipwe bako bimisa. To chengo ka nanini na tere. Toto la muta ko somba. Mutakoteka na mutakoteka te. Olia ko sala ba polemiki ya pamba pamba. Okomi na jalousie. C'est comme si ozoli nga te album na bango ebima. Ozoli nga babeta ba konsere te. Parce que ozoli ba ke bako lia yo. Bako beta mie koleka yo. Bako s'esprime. Mikolo bako s'esprime. Bako zala sou etoufe te. Félix Oasekwa. Ouvre to coeur. Batouana basali sa yo. Basala quelque chose na vie. Pour le loko ma Félix Oasekwa. Il fallait ki batouana bazala. Mais pour Kofi Olomide azala Kofi. Azala ki na posa na bangote. Parce que batouana bayaki. Kombo ya Kofi azala ki deja wana. Pour marki ezala. Wera azala ki deja wera. Mais yo obanda ki na bango. Plus de 13 batou azako reklame. Ola ki sa previa eloko kaka moko. Fiche de paix. Ola ki sa. Eloko ba so mutalongwe na orchestre akolo ba ngana bibaki na eloko oyo tala mutuloko la erichota nabe alongwe ila kite maison mère azaso na 2 3 nzembu kaka me banzembu oyo azako beta na maison mère banzembu zo yoka na makasi erichota zo kende poto azako zonga Félix Oasekwa mutu nini ya orchestre na yo akende ke poto azako zonga ake poto azonga bimisi pe nzembu batu bazako yoka esali pe sikse. Fere gola na maison mère azobi misaba nzembu batu bazako yoka na kati ya orchestre ya maison mère bazako yoka ye yo na orchestre na yo obimisi nani nzembu ya nani mutebeta depuis ke bazalaki wana batu bazobi ba nzembu te
boke na quartier la tête tozu ata fali kaka o fali abeta nini kokoko abeta soki éternellement ba soki nini soki nini ba nzembo ebeleza wana bazo kende poto bazo zonga puis baza kolongwa na mouvement baza ko se retrouver ba tu kombe ba longwa chez yo Félix po oke ne komodiri kaka ba oyo kombe de batu ba longwa chez yo o bazo koka ko évoluer te ba koma batu bafanda kana sia banzete Félix waze kwa zala na sagesse zala sincère avec toi même est-ce que yo za ko exceller bien na musique zala sincère avec toi même oke ne ko boma batu o modiri batu même batu na prison mutu ya bakanda kaka ozana tenter ya ko se ressaisir ya ko sala rétrospection ya vie na yo ya carrière na yo batu basali si on a vie batu ba memelo ba nze ba nini ba vocal ba vocal ba toye toyoka yoka tozomona avenir ya batu wana me o etufa bango bango ba yemba ba sirimo kona ba na na ba e, na ba feri na orchestre ba or, nani faire gola za na maison mais batu na yo ba gabana bazalaki chez yo ba héritier ba sele yo ba bicliton ba fabricas yo ba soki ba nani yo ba rubino na mususo yo ah oya yemba limba kamo oyo komone kiminga deplique pomba batu wana bazalaki na orchestre ya maison mais ozaki pe na batu na yo na orchestre. Mais comment expliquer batu misu baza ko évoluer? Yo mutu na yo ata moko te azo yebana. Ba koma batu ko teka ba babiloko na balabala. Parce que oza maboko mari yo kutu oza fertilité. Oza lokola fali. Bino boza na batu ba évoluer kate. Bino nde bozoni nga bo évoluer, ba misu ba bozo ko bloquer bango. Mutu lokola c'est d'un play, le lobat ba komi ko découvrir que eh yemu to yemba nzembo wana, yemu to abimisa nini vokale wana mais au juste mzoka ndio uzana ba musicien ya bien mais parce que yo moko za bien te oza bonte est-ce que oza si le batwana ba ko évoluer soki le lobandi ko loboza ko modire carrière na bango ce n'est pas parce que ba boswani ezana batu ba longwa déjà chez yo kala ba évoluer wakate eza loboko na yo nde eza ya bien te antu oza na étoile te o ko briller po bango pe ba briller eza te oyiba yiba bango ba étoile ta mususu l'esprit a bien Félix waze kwa oleki bango na koyemba te na musique te na makambu nyonso te parce que ofana na mutu plus de 13 ans na orchestre men abimisa nzembo te ba héritier ba fana na ba na orchestre ki 17 ans abimisa ka 3 ans nzembo kaka mais akoma héritier faire afani na maison mais ki 7 ans avec 2 3 chansons akoma faire na 3 chansons fali même chose ba 2 3 chansons comment fali mais batu na yo c'est ta kaka baza bazo koma déjà batu chez yo batu bazo fanda 13 ans mais ozo ye muta zo sala émission interview ozo ye batu soki aza nani po tiba ba titre bazo koma mutu ya waze ko ndio okomi kirie o pe azala ki musicien Félix maboko na yo bawo baza fane bazala na kati soki bawo ba ko évoluer te e bongo bawo baza na orchestre na yo bango baza ko évoluer oza ko modire ba oyo bawo baza pembeni na yo pe bazala ka modi deja parce que ba évoluer kate basala ka pe lo kote e lo ka malonga to mona ka orchestre na yo ezate mievo muto aza ko longwa tozo yo ka lelo o c'est d'un plaisir na concert chipo na c'est d'un plaisir ba komi ko sala to komi ko yo ka actualité na bango. Mais chez yo nani mutu toyoka ka nani chez yo movie faut être franc et sincère avec soi-même tu ne fais rien de bon na carrière musicale eloka malonga ezate tala eloko yo ki sio soni na stade de martyr na ndenge ya mabete stade de martyr moins de 5000 personnes et pozo lo bakyo sali makambo ebele na mboka makambo nini papa est-ce que yo ko beta show base ou bien tu as un stade municipal ou un amitié-miki. Oko beta pe batu baye. Ah, Congo bokomi ko exagéré. Nga na yoki batu wana baza ko lela. Ça m'a fait mal. Félix waze ka so ozaki mutu ya sagesse. O lo bakoza mutu soki ya sagesse. Tala elelo ya batu wana. Ndenge baza ko lela. Soki ya solo kabakate.
zala sincère ki okabaka te. Ne faut pas koleka na réseaux sociaux sonne comme ko sala obanda okangisa bato.